ndeko na nga nazalaki na ye mama na ngai donc mama leki na nga na koloba nini nayebi eloko koloba te mais mama Hélène azalaki vraiment mama na ngai donc ndenge eza boasupportanga na nyonso vraiment mpe à son âme mama wana alinganga inconditionnellement mama wana azalaki wana mpo na ngai vraiment témoignage bapesa yango kaka soki moto akufi me ngai na kotémoigne ke mama Hélène azalaka vraiment donc asekaka kaka azalaka wana to soki akei azongaka kaka moto etikala na ngai fidèle ntina suka mama Hélène lelo akei pourquoi parce que boboto na ye moto esali ye boye bandeko na ngai nde nangi naloba lelo na pokwa lelo naza besoin naloba parce que soki tolobi te moto akoloba aza te namoni bandeko mosusu bacorps médical baseli bavideo bazopesa conseil nga mpe na ndenge naza na kati ya milieu naza awa na kati ya business bandeko ebele baya kosomba biloko awa na constate eloko moyo yango nazolonga nabeta sete na pokwa lelo naye kobeta sete na kosala ka video ya 10 minutes mais 10 minutes ekozala tellement mutuya ke mutu nyonso kozwa video oyo soko kokabola ngo se soko kokabola te mais zwa mayele wana soko kosala video ko expliquer baninga sala o kosala mais nga pona nga constant na salle na communauté na biso na Londres maladie eza makasi awa lelo ok sérieux maladie ezali bato bazokufa alors eloko nini ya kosala bandeko na ngai masque eza mabe mpona kolata ngo na kati ya soko vandi na kati ya ndako yo moko mpe oza na bato pembeni te kolata masque te mpona oprotege bolandanga malamu makambo na oloba donc ndenge eza bosoki oza beso oprotege masque nini organe no na kati donc babiloko no na kati ya nzoto na yo po efonctionne correctement soki oza na bato pembeni te oza yo moko na kati ya ndako no te kolataka masque te po protege baorgane na yo mais soki oza libanda oza pembeni na bato oyebi te bandeko na ngai lata masque pour se protéger maboko na yo sukolaka maboko bandeko makambo ya kokende kosangana bato eza malamu te lelo na minute oyo tozozonga considération te bato ebele nazongo na bango bazosangana mona bato mosusu baza na kati basalon de coiffure bapekisi yango na ntina soki oza na eloko kosala te koya na shop to telemo banda kotelemo obetaka masolo oza na bamakambo essentiel oza nango besoin obima okende kosomba eloko oyebo neti nga naza na shop oye kosomba pondu ozwi ka pondu loko ozokota otie maske neno elongi osombi pondu leko ozosisi ozokende malamu na ndako nele ozokoma ozolongola ozosukola nzoto na yo oza komilongola nini biloko ekangamaki yo parce que projet moko lelo eza lelo ndenge eza bosoto ke tozongi na théorie mosusu ezali ke baza na besoin basilisa biso bandeko alors elokamo ndenge naye koloba lelo na communauté congolaise naye koloba boye message moko ezali ke bato ebele bazokende hôpital bazozonga te bato mosusu bazokende te bazotikala na ndako mais soki otikali na ndako ndeko na ngai toza trop relax biso bandeko na biso bacongolais tozoba makambo sérieux te toza trop relax tozolia correctement te biloko na biso soki nzoto eza malamu te soki ezali efficace te soki nabaki nakota français te mais sikoyo nakoma okota soki immune système na yo soki système na yo ya nzoto eza makasi te maladi wana ye ekolia yo maladi wana elingi malili na kati ya nzoto ezala soki eza malili na kati ya nzoto ekowumela ekolia yo mais soki moto eza na kati ya nzoto ekolia yo te alors il faut kozala na moyen ya kotia mbongo mingi na bachauffage nde kofo ezalaka moto nzoto ifo ezala moto il faut omelaka mingi biloko ya moto biso toza trop relax balobi ke maladi ezali tomelaka biloko ya moto te mai ya malili eza bien te na minute oyo mela ti mingi mela tangawisi mingi mela timeriki mingi me bamindele bazoloba ngo soki oliaka pilipili lia pilipili ezokoka moto te maladi wana mais soki balobi kokende hôpital te yo ozokende hôpital te ozosala eloko na ndako to kokufa kaka ezopona mwana te mokolo te leki te ezopona mutu te soki ezwi yo ose protege te okokufa wana ezali sérieux nzambe alobaki mibatela nga mpe na kobatela yo nzambe alobi batela yo ozomibatela te oza kose-expose bozokende kosangana na bamatanga moto akolamuka te bandeko na ngai soki moto akufi toluka système ya GoFund bosali système ya kotia cotisation bosoli na telefone bavideo call lelo ezali benga ndeko nde na video call compatir nde na mosika
kokoma danger public ya communauté te oza na maladie ozobima ozokende kotikala baninga mosusu bato mosusu bato neti bapersone age ebele baza bavulnérable baza bato oyo bazali facile bazozwa maladie facile moi bato babelaka oza bato mosusu babelaka badiabete bato mosusu babelaka bacancer bato ebele baza bavulnérable baza vraiment exposé yo oza na maladie peut-être yo oza na système neza makasi oza ko-résister mais moto ozoka epesa maladie oza crime parce que ndenge eza boye bamaladi mosusu ezwamaka toyebi ke ezwamaka na basite neti bamaladi mosusu ezwamaka na tonga mosusu ezwamaka na neti contamination mais oyo eza maladi ozwa na mopepe oyebi te mosusu ozosala kutu réaction te omona ozoloba boza nango oyebi te bandeko na ngai to se protéger na communauté bandeko biso ozokufa mingi toyebi te eloko na ezosalama prépare toi banda mibongisa mibatela mibongisa banda kolia biloko ezali ke koyede système na yo naloba likama moringa oyo na bandaka likama moringa mpo nayebaka naloba makamba biloko ya kolia bavideo eza ebele na Facebook nasalaka banda 2018-2017 ondire nayebaka ke likambo ezoya naloba likama moringa naloba boliaka malamu naloba likama tangawisi na lemba bolobo ezali awa bolobo ezali bandeko botokisa bolobo bozwa mai bomelaka ntongo pokwa mai kaka ya bolobo to sozo salamba on a pas kaka bolobo suma bolobo mibale 2 pounds suma place suma te livre mais lelo kufi biloko so etikali ozo ke bosoma biloko bilamba na kolata bilamba ko tikala nango bande ko boni na moni ba kufi lelo batiki bilamba ya kombo ya modèle news tout so ko na Facebook no moni ba bilamba modèle news tout ya kombo news tout etikali investir na santé na lelo eza danger Congolais tika ko za trop sûr ozo na masque te ozo makam na considération te il faut na za moi kilo il faut na za moi na cha moi mbeli po to zo makamu sérieux parce que tout perdre ba te belé et comme kaka si je savais soko yeba ki me comme retard trop tard eza na noté soko ke l'hôpital te pour na ko ba te ko ke l'hôpital te mais na zo do ba boye soko ke l'hôpital te voix soin na yo moko zwa ba initiative et loko nye ko sala yo po otikala en vie vanda na ndako ko bima te soko mo mapone loko c'est essentiel ko sangana te benga na video call matanga ezali benga senga mutu compatir na ndeko na musika pesa mes condoléances na musika soko sili sizonga na ndako protéger ta bano ya yo base na ba parce que ne c'est beaucoup qui sont vulnérables soko yo lingi ba no vraiment oza na problème opimi oke kolanda muninga na matanga ozu corona na on ndako mona moko sou peut-être abela alopesi covid mona kufi bozo ta danger nango parce que ezali OK monsieur ezali ke wana sa théorie moko entre parenthèses na bitu que ça bon mais ba minga ngakuna no peut-être éviter lo nizo ça parce que priorité ezali la charité bien ordonnée commence par soi-même soko yebisa ma midele 10 bazana kati ya machine ya nini mi patron de 5 bazana maladie soko ba machine zaka 10 bamdele baza 20 batumile baza 10 bakopona bana bakota na machine bakopesa bana une priorité hein bomoto bakotika batumile bakufa parce que la charité neti ngabo na kati ndako nanga mutu munda mundele ngana opona nanga mutu munda abika ezande mona bango pe bakopona mutu ndako na bango babika bakotina priorité bandeko na bango bandeko to fungola biso Congolais nyonso awa na UK nazocha entre na chekutu nazo lebela bato ya UK bato nyonso bazaka na Angleterre ba Congolais bandeko ba Congolais biso to namso muto kolobela biso te so biso muto mi lobeli te muto biso azate o ngai na lobi boye en tant que Congolaise na kati ya Angleterre awa na tizala ana te kaka biloko bandeko ebele bazokota sans masque nazo obligé na biso mobolata ba masque na biso masque ezete okota te siko na sana bango ebele bazoyaka ndenge wana to banda nunu ko banda biso moko na ba makama mike na kosukola maboko na ko se protéger na ko tika ko sanga na pampa to vana bandaku et ko changer loko tout ko ke ba salon de coiffure tout ko ke ba fête ezate ko kufa te ko zongaka un jour OK to tika na ba biloko nso ko sanga na sanga to se protéger ba to lingi to protéger communauté na biso ça fait mal on a vu qu'il a tongo boé mutu bozaki na sa lisusu te semaine passée bozaki na ye bosolo la ki normal azaki na on tumbi pe taba mais lelo azate ça fait tellement mal ceux qui bazo kufa boé lelo to moni ndeko mususu azalaki ndeko moko na moni ba tient na Facebook pour na papa na biso papa mapasa que ton âme repose en paix aza jeune moko aza makasi azaki connecté last night
azaki connecté last night, azaki na Facebook last night, azaki na Instagram last night, azalaki na WhatsApp ndekwana na tongo azate na 7 o'clock ba rip azap everywhere na moni ba photo ni everywhere. C'est choquant na kena kuti na kata Facebook na moni kazaki connecté 11 hours ago. Soki ya kufi ngape na okufa. Mais to kufa liwa eza prématuré te liwa eza que non liwa eza na ngona ba soki libulo ngo on dit mino dinda eza sérieux na minute na Angleterre eza sérieux donc neza bokoza trop à l'est la muka na tongo melati ya tangawisi koti sa tangawisi na système na yo koti sa turmeric na système na yo koti sa ai na système na yo ai na minute équipé te za la solo te melaka eza une fois te et comment lifestyle na yo comme modèle na yo ya vie ndenge ko vivre tu peux na système on est bomela katina tongo mingi tongo il faut melati après midi eza ni tozo mela eza cure cause la te maladie ya parce que te bele bazo sala ndeni sur covid de ces côtés qui leki yo o bani ko soigner en te na minute to ebite musozo lo babo ese kota o kalo ye barate na minute ezali ozo obligé o mela kama ya moto ozo obligé o se soigner kaka to na guerre Macron le baki guerre ezali donc guerre ngo yango ba mbinguna baso bakoti na nzoto mais soko bongisa nzoto no liaka bien parce que monsieur ezapé régime alimentaire o liaka nini biso bandeko biso tozozo biloko kolia na suka tozolinga pene kolia kitoko te tozolinga mingi kaka kokotisa mbongo na biloko ya pamba na batelefone na bamutuka na babilamba na bandaku wi kobongisa ndako eza bien mais soki oza te ndako etikali ya mutu pe ya mundele otie karo na ndako ya mundele nga na suki awa toza batechnique oyo tobanda komela biloko ya moto tobanda komibatela avant que maladie ya tovanda stay home bovanda na bandako vanda na ndako kosangana pamba te kosangana ndelo eza important te donc benga ndeko na telefone compatir ne na telefone to save life na linga les amis to batela milimo bandeko biso batikali o basi bakufi que leurs âmes reposent en paix mais ba o batikali to batela life insurance et puis les kamususu ngena ba likambu ya assurance na sala vidéo assurance awa na sala vidéo assurance je crois 2 ans passés naye bakite si makambo nezo to baka tozo assurance vie makambo ezokuta na boye na minute oyo bato ebele poto eza ya kolingana na minute oyo misala ebele bato bale bazosala te bakati basalaire neti bobama ntango tozwi ebele bato tokozwa songo tokotya combien soki tozalaki koede tozwa baassurance ezalaka 10 pounds de 10 livres na mois 10 livres 20 livres na mois ekosunga pe mwa muke ekosala backup ekosunga ekotya mwa poids to bandoso tozo baassurance nanu sikoyo nanu ekomi grave te bato baza baassurance te bozo baassurance bo alléger communauté mwa tâche muke po ezokoma too much ekomi stress vraiment tosungana vraiment yango wana koloba yango nanga nalobaka nasala beso bacommentaire te eloko te napesi kaka batype nanga oyo aza mato ya koyoka ayoka bible elobi nzambe lobi batela nzoto na oyo ya kobatela yo donc ndenge eza boye yo moko oza mobatela nzoto no okosambela ti lobi na ntongo biso nzambe nasambelaki yo covid ese ekotaki nzambe ayoki yo nzambe ayokaki te nzambe aprévenir déjà nzambe apesi biso pondu apesi biso bilolo apesi biso baai apesi biso batumerique apesi biso bangadiadia apesi biso bamondongo apesi biso biloko ebele eza naturel ekokombattre mpe eloko oza biso okende hôpital te mais il faut ozala consistant il faut ozala na tingama il faut ozala na molende continuellement donc ndenge eza ozomela ozotika te il faut insister ozala wana eza tokozela so covid ekomi nde oye koya o nabelaki nasalaki mesimbaki tokende hôpital kuna hôpital batyo na machine eyoso kotyoka 2 jours apres balongola mpe bandeko mofu bakotisa bango wana eza réalité ça fait mal hein merci